nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Christ. En lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde pour que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui, nous ayant prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ, selon les bons plaisirs de sa volonté. Seigneur, nous venons te dire merci. Merci en ce jour où nous avons convenu la famille ensemble avec l'Église pour te rendre hommage, pour te dire merci Seigneur de ce que tu as décidé de nous retrancher, de nous prendre une personne qui était de valeur parmi nous, que ce soit dans la famille, que ce soit dans l'Église. Aujourd'hui, Seigneur, nous ne sommes pas venus pour pleurer. Même si notre cœur est toujours rempli d'amertume, mais en obéissance à ta parole, nous nous sommes dit qu'il est temps de te dire merci. Merci non pas parce que nous sommes fatigués de Maman Monique, mais c'est parce que nous comprenons que c'est ta décision qui doit prévaloir. Na yango Yawe Nzambe toyei na botosi mpe na komemia Yawe Nzambe kozongisa matondi epai na yo. Nzambe ekoyemba biso, ekosepela biso na oyo esika, ekoyoka biso malako na yo Nkolo. Tolingi obele nkembo, lokumu mpe masanjoli ezonga mboka yo. Ekoyeba biso koyamba bayike baoyo baza membre ya libota biologique te, baoyo bazali mpe ya lingomba bisika mama Monique azali kosambela te, kasi bango basepeli koya kolendisa biso na oyo ntango biso tozolekisa. Nzambe, tika ete masanzoli, nkembo mpe lokumu ezonga mboka na yango na eteni oyo. Mokonzi na nga opesi makasi. Nzambe oza malamu. Oh, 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 mon Dieu, tu es bon. Tu es bon. Mon Dieu, tu es bon. Tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon. Tu es bon. Mon Dieu, tu es bon. Tu es bon. Oh, les rois des rois, tu es bon. Tu es bon. Mokonzi ya bakonzi, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Le Seigneur des Seigneurs, tu es bon. Tu es bon, mon Dieu, tu es bon. Zamba Monique, tu es bon. Oh, tu es bon. Tu es bon, tu es bon pour moi, tu es bon. Zamba Likosa, tu es bon. Tu es bon. Tu es bon, tu es bon pour moi, tu es bon. Bien-aimé, tokomi na ntango oyo ya accueil, na ntango ya accueil. Biso ndenge tozali ya ndenge bino moko moko na bino atatoli, biso tozali baninga ya moko oyo tobungisi mpe bino bobungisi, mama Monique. Tozosambela, tobanda kosambela na Lisala CPFC, église locale CPFC Lisala, mpe toza kobika na ye mpe na cellule Salomon. Yango toye na esika oyo, toye ko kos'associer na bino, mpo bino bobongisaki ntango oyo mpona korendre Nzambe grâce, korendre Nzambe grâce, mpo bomoi na biso na mokili oyo eza limité. Ezalaki biso nyonso tolingaki yango te, mais Nzambe ayebaki kobenga molimo. Lokola aza Nzambe, moko na biso akokos'opposer na makambo oyo te. Biso nyonso tosekube, toaccepter Nzambe. Ntango na ye ekoki mpe biso totikali yango. Lisusu lelo tosangani lisusu mpona koloba Nzambe towumeli na kofanda mpo tobungisaki ye, kasi lelo na poko oyo tozongi lisusu epai na yo Nzambe mpona korendre yo grâce, koloba merci, kotonda yo mpona nyonso ya salaki. Yango présence na biso awa, mpe totondi libota, totondi na nyonso oyo nyonso tokosala na esika oyo. Biso tozotombola Nzambe mpo ezali mpona moko oyo barachaki kati na bomoi na biso. Mpe na ntina ya na yango, biso toyambaki ye epai na yo libota, mpe baninga baye mpona kosangana na biso mpona korendre grâce. Mpe le reste, ndenge bokosala na famille, ndenge bobongisi, ezali bino, mais biso toye kosangana na bino ensemble mpona korendre Nzambe grâce. Na ntina wango, tokosenga mosali na Nzambe, nsima na koyemba loyembo cantique 160, mama obongisi cantique 160, tokoyemba lisusu, koyembela lisusu Nzambe. Nsima na yango, tokoleka na koyoka liloba na Nzambe. Amen. Tobeteli Nzambe maboko, tobeteli mokonzi na mokonzi maboko. Na ntina wana, tozokosangola lisusu, koyembela ye. Totelemi. Yesu ndeko na bolingo. Yesu ndeko na bolingo, olingi na mingi, yo kufelaki ngai, otalisi na nzela ngai nalimi Nkolo Yesu. Masiya. Aleluya na Yesu. Epesaki nga bomoi ekozala se na seko, bomoi ekosila te. Nga nalingi Nkolo Yesu. Alleluia na Yesu. Nga nalingi Nkolo Yesu. Alleluia na Yesu. Soko pasi soko okolonga na ngai te. Osopaki makila ete ngai nazwa bomoi. Nga nandimi Nkolo Yesu. Alleluia na Yesu. Nga nandimi Nkolo Yesu. Alleluia na Yesu. Ata bato bakoboya yo, bakolinga Satana. Yolingi bato nyonso, okoboya moko te. Nga nandimi Nkolo Yesu. Alleluia na Yesu. Nga nalingi Nkolo Yesu. Alleluia na Yesu. Haleluya! Yahweh. Bwana Yahweh! Tosepelaka na biso mpo toza bana na Nzambe. Libanda na Yesu eza kufa, kati na Yesu eza esengo. Ata tokufeli ata nini, mais kati na Yesu eza kaka esengo na esengo. Yango sans plus tarder, tozolekisa mosali ya Nzambe wana ye azotelema mpona kopesa biso maloba na Nzambe. Biso tobeteli Nzambe. Amen. Bana ya Nzambe, mbote na biso. Bana na Nzambe, mbote na biso. Baninga bi, mbote na biso. Nalobi te ke ntango nyonso tolekisaki awa ezalaki motuya te, mais nakosenga na biso na limemia nyonso, bino bato baloli mikongo kuna, nabondeli bino soki tokoki kotia matoi epai boye, po te liloba oyo ezali na baoyo bazopema te. Liloba oyo eza mpo na ngai na yo, bato tozali naino na bomoi. Moko kati na biso, mama Monique, alingaki mpe liloba na Nzambe, kasi lelo ata soki natelemi nateya na oyo esika, ye akoyoka ngai te. Nzoka nde yo ozali naino na bomoi, maloba oyo na yango tokotanga mokanda na Nzambe. Soki nanu olembi te, na kobondela yo totelema mpona komemia liloba na Nzambe. Awa ekotanga biso, totangi mokanda na Nzambe, mokanda na Nzembo, chapitre 90, verset 1er jusqu'à 2. Kuna tokotanga na lingala. Bon, tokotanga texte ya mibale, nzembo kaka 103, nzela ya mibale kino nzela ya minei. Kuna tokotanga na kota ya lifalanse. Totangi na nkombo na Nzambe. Losambo ya Moïse, moto na Nzambe. O Nkolo, ozalaki ekimelo na biso na bikeke nyonso, liboso ete bangomba ezala, liboso ete okela mabele mpe mokili. Libela na libela ozali Nzambe. Otangi motango ya mibale. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes ses iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne. Tobondeli. Nzambe, merci mpona ntango tolingi toyoka malako na yo. Tobondeli ete molimo na yo ezala na biso, na ntina ete tososola, na ntina ete tobomba, na ntina ete kolongwa biso awa tozala mpe bato oyo tokende kocommuniquer la même grâce na bato mosusu. Tika molimo na yo ekonza oyo esika, etambwisa biso, ezala na biso kino suka. Na nkombo na Yesu tobondeli tolobi amen. Okoki kovanda. Yambo nalingaki koyeba korapele nanu na oyo esika biso twali banani. Mutu nyonso ntango abotamaka akomaka mwana oyo azwami na mabota mibale. Ozalaka libota ya molimo, tobandaka na libota oyo ya mosuni. Wana okoyoka batuni yo oza ekolo nini? Ntango mpe olobi ekolo na yo, balobi na me yo oza moto ya mboka nini? Tokoyeba mpe baprovince, tokoyeba mpe yo ozalaki mwana ya mama nani, tata nani, mpe kota na yo ekoyebana ete yo olobaka kota oyo boye. Nzokande ezalaka mpe na libota mosusu, ntango tokoli, moto aponi nzela na ye ya kotambola, aye kokota mpe na nzela oyo tobengaka libota ya molimo. Bongo biso tozali baye ya libota ya molimo mpo na mama na biso Monique. Biso toza na esengo ete libota ya nzoto oyo ya mosuni boyambi biso mpe bopesi biso esika na ntango ete totatola kondima oyo moko kati na biso ye azalaki mpe kotatola. Bongo bisika nyonso bokokenda, bato mpe bakoya kotuna ntango bokendaki, moteyi wana ateyaki ateyaki nini? Ata soki okobosana nyonso na koloba, ata soki okobosana motango bisika biso totangi, me nabondeli biso ete okobosana te mama ya likambo oyo mama Monique alingaki ete yo mpe oyoka na oyo ete gratitude ezali mama likambo na biso na pokwa lelo. Gratitude ezali attitude. Nameki koluka mwa moke gratitude na lingala. Ngai nabotama na bangala te. Ngai nabotama mpe na Kinshasa te na ye. Naluki gratitude. Namoni mpenza te mo likambo yango nakoloba ngo ndenge nini na lingala. Kasi nakomeka koyebisa. Gratitude eza ntango moto asaleli yo malamu. Yo ozongi kozongisa mpe bolamu epai na ye. Eza gratitude. Gratitude ezali ntango moto apesi yo eloko nini, apesi yo ya moke to ya monene, nsima nango yo olobi merci. Moto oyo apesi ayoki mpe esengo, yango wana gratitude. Gratitude eza nde eloko oyo esalaka motu aboya kozongisa mabe na mabe, moto aboya kozongisa mabe na malamu, yango wana eza gratitude. So balobi ete motu wana aza motu na gratitude, sika aza moto azongisaka matondo, sika aza motu atatolaka misala ya malamu to likambo ya malamu oyo basaleli ye. Boye mama na biso Monique azalaki moko mpe na bato oyo batonda na gratitude. Yango na ntina ete ata soki ntango ye akutani likama na bomoi na ye, akataki makolo na ndako na Nzambe, akobaki koya mpo te ye azalaki moto na gratitude. Baye bayebi français babakisi ete gratitude est une attitude, mpo te gratitude eza na eteyelo moko te bato oyo bakendaka mpo na koyekola lolenge kani kozala gratitude. Eza na esika te moto oyo oyoka o ngai naza diplome ya merci, o ngai naza na diplome ya licence na koloba merci, ezalaka te. Nzoka eza valeur moko monene oyo ngai na yo tosengeli kozala nango, mpe surtout bakristo. Kasi emonani ete na biso bana na bato na se ya mokili oyo, na la majorité bato toza ba ingrat. Gratitude ezalaka mpenza libula na biso te, bana na bato. Eza mpasi koyoka bato bazongisaka bolamu na malamu na bana oyo toboti. Kenda kenda koyoka boye, mama oyo aza kutu mama na nga te. Moto abomba yo 9 mois na libumu, moto asukola yo oza nanu elenge, moto apesa biloko ntango ozalaki na nzala. Kasi ntango yo okomi na motu, ntango yo okomi moto monene, obotani. Biso spécialité na biso kaka kobosana. Pokwa lelo, maloba na Nzambe ezoloba na biso ete ebongi na biso koyekola kolobaka merci, ebongi na biso koyekola kobetaka maboko na likambo ya malamu oyo basaleli yo. Ah, moto mosusu akotuna ngai, motei, eske oyebi likambo biso toyeli awa? Moto mosusu akotuna, motei, eske oyebi mayangani oyo toza nango awa eza mpo na nini? Se biso tobungisi mama. Moto mosusu akoloba, ngai nabungisi tata mwasi, ngai nakoloba merci mpo na nini te? Soki gratitude eza lolenge na oyo akobika, toyebi ete maye manso eyelaka biso euti epai na tata. Ebongo soki Nzambe ye akopesaka biso eloko ya mabe te, ntina nini te? Ata soki mpinzoli eza na miso, ntina nini te nga naloba merci? Yango tosangani awa biso nyonso, yango tovandi awa, totiki bandako, totiki bisika tovandaka, toye nde kotonda Nzambe po te ye nde adefisaki biso mama Monique. Bamosusu tokuta ye na mokili, bamosusu lokola mama na ngai koko avandi kuna na nsima kuna, ye nde amemi mama Monique na nzoto na ye, me badefisaki ye. Ntango mokolo Monique amoni ete ntango ya kozwa Monique ekoki, ata mama moboti akokaki te kobota. Tolobi amen. Amen. Na ntina ye wana pokwa lelo naye koyebisa biso ete gratitude esengeli kozala lolenge na biso ya kobika ya mokolo na mokolo. Baye bakomaka balivre, baye batangaka makambo ebele, to totangi na dictionnaire, bamoni ete gratitude kaka ndenge tu toloba na lingala eza kaka reconnaissance, ezali appréciation na eloko ya malamu, ezali façon na biso ya kozongisa matondi. Bongo Martin Luther, moko na batata na biso oyo babanda lingomba oyo ya baprotestant, ntango azokanisa likambo oyo gratitude, alobi ete yango nde fondation ya attitude chrétienne, yango nde moboku na ndenge ya kozala ya baklisto. Ntango babengi motu moklisto, eza na eloko moko kati na bango oyo ezoloba te, me ezolakisa ezaleli na bango ndenge ezali. Nanu boyoka te na babisi batuti mutu, otali mutu wana ndenge angali na bia, ah, na yo mpe moklisto. Sito biso totambolaka na bilamba ya lingomba boye, na yo mpe na bisika boye bato basi bamona kotala, ah, na yo mpe pasteur. Lokola te pasteur ayokaka mpasi te, me lokola yo pasteur, lokola yo moklisto oza na bamarke ya boklisto kati na yo, ezaleli na yo, lolenge na ya koloba, lolenge na ya kolata, lolenge na ya kotambola, esengeli ozala ya kokesana na bato ya mokili, mpo te gratitude kati na yo ezali attitude na yo. Esika bato bakongala yo ongali te. Et à ce jour alobi ete moto oyo azali na gratitude te, ebongi na ye kotatola Yesu te. Nzoka nde tozotala misala ya mama Monique, lelo tokosimba ye lisusu na nzoto te, lelo akoya kotia lisusu makabo na kitunga te, lelo mama Monique akolata lisusu te elamba oyo ya CBFC oyo alingaki mingi, kasi misala na ye lokola azalaki moto na gratitude ezosala nini? Ezolanda ye ata soki aza lisusu kati na biso te. Gratitude esengeli ngai yo yo kuna ye kuna toyekola lolenge kani kotondaka Nzambe na maye oyo azokosalela biso. Elenge mwasi mosusu kuna na mokili ya Loma, nkombo na ye Jessie Janine. Mwana mwasi wana akutana makambo ya ndenge na ndenge na bomoi na ye, baviole ye na bato soki combien, me na bolingo na ye na Nzambe, rezo nyonso ezalaki ete ye alemba ne ata kosanga. Nkombo na ye Jessie Janine. Alobi mwana mwasi wana ete la gratitude est une attitude. Abiso na mitali mpasi oyo naza nango, so natali mayonga nakokenda nango, naza na ata raison ata moko te nabeta maboko na ntina na Nkolo Nzambe. Pate mpela yeye ndako ya kokweya kaka ya ngai, pote nakei natie biloko na zambi, moyibi ayibi nga biloko na ngai. Tala nabota bana soki combien, oyo akokufa na quartier kaka ya ngai. Kasi mwana mwasi oyo alobi ete ngai nakokoba kotonda Nzambe ntango nazali naino na bomoi. Soki nakufi, ntango ya koloba merci mpe ya kotonda Nzambe abubu ya oyo Tolingi kobondela bien-aimé, tolingi kobondela napesa yo nini Nzambe nanga, napesa yo nini, napesa yo nini Nzambe nanga, napesa yo nini, mokonzi nanga, napesa yo nini Nzambe nanga, napesa yo nini, oh Nzambe malamu, Nzambe nanga, napesa yo nini, Nzambe otonda na nguya, Nzambe nanga, napesa yo nini, oh Nzambe abikamwa, Nzambe nanga, napesa yo nini, Nzambe nanga okoki na nyonso, Nzambe nanga, napesa yo nini, oh mokonzi monene, Nzambe nanga, napesa yo nini. Bien-aimé, tolingi kobondela, tokobondela mpona kotombola Nzambe. Nzambe azali likolo na nyonso, Nzambe aza na makoki nyonso na libota oyo. Nzambe ye nde apesa biso mama Monique. Nzambe nde abandaki kobatela kobanda bomoi komwana na ye ti lolenge akoli ti na ndenge akomi na mikolo na ye ya suka. Tokotonda Nzambe, tokotonda Nzambe oyo akokisi makambo ebele oyo biso toyebi te, me oyo biso toyebi, oyo biso tomonaki na oyo tomonaki te, oyo nyonso tobikaki mpe biso na nzela ya mama Monique na oyo Nzambe mpe tosalaki epai na ye. Tozotonda Nzambe wana, totondi Nzambe, koma Nzambe, tonda Nzambe, kumisa Nzambe, oza malamu Seigneur. Toye na esika oyo, oyo oza likolo na nyonso. Toye na esika oyo, o Nkolo, na baoyo bayebi yo te, osalelaka bango malamu. Na baoyo bayebi yo, osalelaka bango malamu. Gratitude, gratitude na yo, biso nyonso tokobika yango. Gratitude na yo biso nyonso tobika na yango. Trésor Nzambe aleki bato nyonso tu, asalela bango malamu, apesa bango mokolo na mokolo, asalela bango makambo ebele na bamisala nyonso tozosala. Tokobika na ngolu na Nzambe na banzela tokatisaka ye, nde abateleka biso. Yango totondi ye, kumisi ye, kumisa Nzambe, kumisa Nzambe, kumisa po azali na nyonso, kumisa Nzambe po aza na projet malamu mpo na yo. Abateleka yo, asalaka ya mine, abatelaka na mamonisi me bino abatele mpe biso libota ndenge toza kobika boye. Nayebi te soki banza kokanisa nini. Bien-aimé, ntango mosusu moko na kati na bomoi na biso na libota oyo ofandaki na groupe, ntango mosusu okoki kotuna liwa oyo euti wapi, liwa ya mama Monika euti soki botambolaki toyebi te, soki boswanaki, soki bokondanaki toyebi to toyebi te, me nazoyebisa yo.